Il m'a sauvé, béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai. Toujours avec joie, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai. Toujours avec joie, mon sauveur. Sois loué à perpétuité. Nakolandae. Kino nasuka, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Alloué à perpétuité, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, tokolandae. Kino nasuka, tokolandae. Kino nasuka, tokolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, tokolandae. Kino nasuka, tokolandae. Kino nasuka, tokolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité. C'est la prière du soir. Ezali prière ya pokwa balingami katina kolo na pesi binombote na kombo na Yesu. Esengeli ete toyembaka pe na ba prière ata kumungongo ezali malamu tiende kota nde na molimo yango ngai tango na kotaka na baloyembo na kati ya prière na monaka dimension mususu ndeko na ngai Paul na Silas na kati ya boloko ba bondela kaka te même bayebaki nde ko adorer Nzambe bayebaki ko louer Nzambe ba porte efungwamaki ba chaîne ekatanaki yango bien-aimé dans le Seigneur tozali awana pokwa lelo toyembaka to vivre la joie yako bondela Nzambe esengo wana ezalaka susu te tokoma kaka ba prière nyonso sans la présence de Dieu na kati ya prière. Bien-aimé dans le Seigneur bambote kuna na Brazza na Pointe-Noire na Kinshasa na Afrique du Sud kuna mboka nini oyo zwami na pokwa lelo yamba mbote euti epai na mosali na bino mote Philippe na pokwa lelo na microprete tobondela Nzambe mabota na biso toboyete satana avandela biso lisusu te. Bien-aimé dans le Seigneur nazali kozongela ngo kokanisa te ke prete eozali malamu lelo
lobi okozala pe malamu. Diable asinya bitumba kuna na likolo, akosinye pe yo, akobanga yo ata moke te, na bonzambe nyonso oza nango wana akobanga yo te. Ndeko nanga yango nde biso de to se préparer na musculation spirituelle afin que tango azali koya kobundisa akuta biso bien miné, bien blindé, bien sécurisé spirituellement. Bien-aimé dans le Seigneur, mais avant Yako Bondela, n'a pourquoi les lotosito adoré, mais tokoyeba, ndeko tanga malwana nzambe, namukanda, et ya psaume 107, tozalina no mikolo, kaka psaume oyo, et zalina ba révélation ébélé, psaume 107, tozosoke la sous, verset 13 na 14, mais tokoyeba ko exploiter mingi, na verset 14, malwana nzambe, et le biboye, bien-aimé dans le Seigneur. Dans leur détresse, naba passe nabango, naminyolo nabango, ndekonanga, naba précarité nabango, naba galère nabango, naba souffrance nabango, naba affliction nabango, ndekonanga. Est-ce que yozali na affliction te, oza na galère te, précarité te, hein, oza na problème te, na libala na yo, ndekonanga. Ils crièrent à l'Éternel, il les délivra de leurs angoisses, il les fit sortir de ténèbres et de l'ombre de la mort, et il rompit leurs liens. Les lotoko développé mingi et il rompit leurs liens. Toko zongela mingi na chapitre oyo na ba verset oyo wete na ba passe na bango bayebaki ko ganga ndeko nanga iganga ko se lamenter te ko bombango na motema te ndeko nanga. Hallelujah. Banda ko ganga epai na nzambe ko lakisa ba pasi na yo epai na nzambe na nzela ya losambo na lolenge pe tozali na pokwa lelo pe na kosanga na boye na lolenge ete ozali yo moko na chambre wana ozali kozela mobali azali koyate ozali kozela mukanda ezali koyate ozali kozela ezali ba lien te mutu ekanga yo ekanga. Le passé nous retient, bien-aimé dans le Seigneur. Le passé ezana ba impact mingi na kati na bongo na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, tikana illustré yango na kufa ya Lazare. Lazare ayebaki kokufa abelaki akufi apoli 4 jours. Mais Tango, le roi de rois, le maître de la résurrection, Tango aye, alors que Botiye wapi, voilà que Sanga Bisika Botiye, Balakisi, Abimisie, mais Tango, Lazare est sécu, il y a quelque chose bien aimé, Tango de tous allez exploiter n'a pas l'élo, et allez que Lazare a sécu, mais Azalaki bandé, alléluia, Nailongi, Namisu, Namaboko, Namakolo, Akanga Masinga, Tango de Kolanga, Tango de Nabapas Nabango, Tango Laki, Seigneur atindaki liloba, habiki si bango, mais Bible lobi, habuki ba chaîne, yango prière ya poko lelo, ezali pona ba chaîne nido ekangi, ezalaki ekangama na Lazare, aye kopesa ordre ke bokata basinga nyonso wana, yango singa o ekangi vina yo na poko lelo, esengeli ete ekatana, parce que le roi de rois, le Seigneur Jésus-Christ, il est ressuscité, esengeli ete otika la susu nabali wana te. Apesa nzela bakata balie nyonso ezalaki na makolo ya Lazare na maboko na mutu na misu yango molili ekangi misu ezali balie ekangi yo ndeko nanga yango yo ozali komona kaka balie kaka ya mobali na yo ke yende peza famille na bango peza bandoki ndeko nanga yo pe famille na yo eza ya bandoki famille moko te ezangi kindoki famille moko te yango ndeko nanga tokoyeba kobondela na pokwa lelo ete kobrise okende pe kobala mobali wana baloba na famille na bango ke mobali akoki kobala te il faut asala biso mbongo yo okende kobala ye omoni ngambo oyo mema okende kobala mwasi wana na famille na bango na kindoki ya famille emonanaka na misu te baloba ke mwasi oyo akoko kobala te yo okende kobala ye omoni ngambo oyo mema yango ndeko na ngai tokoyeba kobondela na pokwa lelo mpona kobrise yango famille nini outa yango na famille wana outa eza na lien moko ya monene babengaka yango lien ya hérédité ya makila tokoyeba kobrise yango lelo na pokwa lelo avant ke tolala yango ndeko na ngai kokende kolala te ke sanke obondela to préparer terrain malamu afin ke okende kolala lokola bébé bana balala lokola bébé bien-aimé dans le Seigneur eza na balien wana mutu ezali kokanga batu ezali lien ya
il y a célibat wana atako sokoti ndako ya libala yango osantaka degu ya libala osantaka degu ya mwasi na yo osantaka degu ya mobali na yo ndeko nanga eza lien wana atako okota na kati ya libala yango bakobimbisa yo libanda ke obima kaka ou bien obenga na mobali wana ou bien otika mwasi wana. Alléluia. Ezali ba lien wana bien-aimé dans le Seigneur yango nde na pokwa lelo tozali ko exploiter lien wana atinda liloba yango tukobodela na pokwa lelo Seigneur tinda liloba est brisé yango nde tuko exploiter sous Jérémie 23 29 et le but que ta parole n'est-elle pas comme un marteau qui brise le roc nyonso ezali kati na bombo na yo na pokwa lelo ezala brisé au nom de Jésus-Christ yango bien-aimé dans le Seigneur yango nde ezali maloba oyo ko exploiter tosi to adoraki Mexico na maloba na biso na maloba na yo banda ko adorer Nzambe doit position malamu la prière ezalaka position la prière ezalaka concentration na yo ozanango lolenge ozali komonela Nzambe yango nde prière na yo ekokende malamu kanga ba téléphone na yo ozali kolanda prière en même temps ozolamba ndeko na ngai Nzambe akomona ti ozana respect ata mukete ozali kolanda prière mais ozali distrait na bana ko beta bana bien-aimé dans le Seigneur zongisa bango pembeni na yo tobondela tozobondela na pokwa lelo banda ko adorer Nzambe tozali ko adorer yo apa Nzambe mune Nzambe na bomo Nzambe oya ko kufela biso apa biso totinda lettre te biso totinda requête moko te ke oya ko kufela biso makila na yo esopana pona bomo na biso osopa makila na yo ndeko na ngai tozali ko adorer ye pona œuvre ya croix wete kuna ayebaki ko somba biso ayebaki ko libérer biso na prison ya diable talebele batikala na prison wana yo koma ya Nzambe mais oza ya Nzambe ba chaîne ezosala nini na kati na nzoto na yo ndeko na ngai wete toyebaka ko prier te tokende kaka pasteur bondela pona ngai et pourtant pouvoir wana epesamela yo epesamela na mutu nyonso pouvoir ya délivrance wana epesamela na mutu nyonso. Luc chapitre 10 verset 19 et le but que je vous ai donné le pouvoir alors le but que je donne ce pouvoir seulement aux serviteurs de Dieu biso nyonso kutu tokoma ba serviteur de Dieu tozokumisa ye peut-être akomisa biso ba serviteur de Dieu akomisa biso ba sali yo oza musali kokasati ke peut-être ngana zokamba yo na pokwa lelo ngai nde mtu naza musali me yote ozomikosa yango nde tozotikala kaka sima tozotikala kaka bana mike tozokumisa ye peut-être akomisa biso ba sacrificateur. Seigneur, il nous a fait un royaume et des sacrificateurs pour Dieu notre Père. Alléluia. Tozo komisaye ete tozalaki batute tozalaki na kati na molile tozalaki na kati na mobulu. Alléluia. Yeko bikisa biso. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Tozo komisaye ete yende bobateli malamu. Alléluia. Akomisa bana Nzambe akomisa biso bana Nzambe opele to mériter na biso angote de konanga tozalaki na milangwa tozalaki na bitumba tozalaki na koswana tozalaki na mitenga mabe. Alléluia. Ayeko longola biso tozalaki batuya ya motema moto ayako pesa biso kimia tokoma okoma ko seka yango de konanga komisa Nzambe ete Yesu azana bomba il est vivant il est ressuscité pour toi. Alléluia. Il a été offert pour tes péchés pour mes péchés mais il est ressuscité pour notre justification. Alléluia. Dekonanga tozo komisa imobateli mala abateli biso journée mobimba. Alléluia. To komit na pokwa ndekonanga ibele ba komiti na pokwa te kaka na journée oyo basi ko kata metema. Alléluia. Yonanga bana na yope basali mala tozo komisa ye mobateli mala Nzambe la bomolanga na komisio papa na sanjole monene na yo pete ujali mo santo ujali Nzambe monene ujali Nzambe na bule. Alléluia. Na pamboli yo papa. Alléluia. Sokiyote na lingana sana bomoite. Je t'aime, Seigneur, et je t'aimerai tant que je vivrai. Est-ce que tu peux dire avec moi ce soir que Seigneur, je t'aime, et que je t'aimerai encore. Tant que je vivrai, je t'aimerai encore. Toi, tu es ma forteresse, tu es mon refuge, tu es ma haute retraite, tu es, Seigneur, la force qui me sauve. Alléluia. Ozali Zambelanga, tu es le rocher qui me sert d'asile. Yonde Bangananga, Nisikana Eko Bomama, na pokwa lelo papa, na yel na banananga, na yel Seigneur notre Dieu, na mwasi nanga, ndeko nanga bondela, na yepe na mubali nanga, ndeko nanga bondela, na yel na tata nanga. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, na yel na mama nanga,
bien-aimé dans le Seigneur, bon Dieu la paix pour la bande de Konawana, au Basali, Malébin Sambete, et tout même à Bangonyoso, Likole Alibanga, Papa Yonde Libanga Nanga, Yonde Libanga Nanga, tu y es Seigneur notre Dieu, mon rocher qui me sert d'asile, Angona Commission, Nampamboli Modenayo, Seigneur notre Dieu, merci pour la grâce. Oh, Seigneur, répété. Nazalé Bosso, la peuple, Nayo, Pranko, Kambabango. Alléluia, ensemble, Tata. Napambolio. Alléluia. Merci, Seigneur. Pour étendre tout à l'écosanga, na poko, Nyoso. Alléluia, Kumama, Nayo. Totomboli Yesu. Totomboli Yesu, na poko, Alléluia. Yesu, Nangai, Kumama. Tombama. Ozali, Mosanto. Yoso, Pamakila, Nayo. Pour étendre, Nabika. Tozo, Tombole, Nabandaku, Nabiso. Namitema, Nabiso. Tozo, Tombola, Yesu. Tozo, Pese, Mitema, na poko, Alléluia. L'obéité Seigneur n'a pas sur motema langa vandana katna motema langa. C'est la prière du soir, la prière forte du soir, la prière puissante du soir. On est là, prier les mbaté. Alléluia, n'a pourquoi avant tout là, en sengere to pedi sa moto. Alléluia, to commission, to pambole monenayo. Peut-être j'allais mon santu, ce qui n'a yoté papa, nani mosuso. Alléluia, yo le bakiete. Je ne vous abandonnerai jamais, je ne vous délaisserai jamais. À toi la gloire, à toi l'honneur. Alléluia, du lever du soleil jusqu'à son couchant. Que le nom de Jésus soit élevé, que le nom de Jésus soit élevé de maintenant et à jamais. Alléluia. Bana kosenga, mana nzambe likolo na yo, mana nzambe likolo ya bana, mana nzambe likolo ya mwasi na yo, mana nzambe likolo ya mobali na yo. Papa limisa, tozali batu. Alléluia, Seigneur notre Dieu. Naza dignité, Seigneur. Limbisanga, ne te souviens pas de mes péchés, Seigneur. Ne te souviens pas de mes erreurs. Ne te souviens pas de mes faiblesses. Yango na écoute na ba faiblesse na nganyoso. Na écoute kango epai na yo. Alléluia, Seigneur. Na yena masumu na nganyoso, ma benyoso. Tous ces, Seigneur, tous ces dont tu me reproches, Seigneur, tous ces dont le monde me reproche, pardonne, Seigneur, nous sommes tous ton peuple, nous sommes tous les troupeaux de ton pâturage, nous sommes tous l'ouvrage de tes mains, pardonne, Seigneur, et pitié, Seigneur, alléluia, limbisa, papa, c'est toi qui as la parole de la vie éternelle, c'est toi qui as les derniers, mon Seigneur, pardonne, Seigneur, tu n'es pas venu pour nous condamner, alléluia, et au contraire, tu es venu pour nous justifier. Bien-aimé dans le Seigneur, il est écrit dans le livre de Romains chapitre 4, verset 25, il a été offert pour nos offenses, mais ressuscité pour notre justification. Justification. Alléluia, Seigneur, justifie-moi ce soir. Seigneur, agrée-moi ce soir. Seigneur, accepte-moi, Seigneur. Seigneur, tel que je suis. Papa, prends mes péchés, jette-les au fond de la mer, Seigneur. Et Seigneur, alléluia, justifie-moi, mon Dieu. Justifie mon épouse. Justifie mes enfants. Justifie mon mari. Justifie les membres de ma famille. Bon de la bongo de Kolanga. Bon de la bongo na pourquoi alléluia. Et Seigneur a justifié, lui surtout trouver grâce. Nami soulaye. Bien-aimé dans le Seigneur, il est écrit que dans leur détresse, il criait, Nekolanga, Nabapasinayo, Ozali Komona, Ezala Nandakwana, Ezala Kenano Balite, Nekolanga, Belela, Belela Yesu, Napoko Alelo, Papa Nabelelio, Papa Tindeliloba. Alléluia, il a envoyé sa parole et il les guérit. Alléluia, et il rompit leur lien. Alléluia, lien nyonso kokangalo, lien ya celibat, na poko alelo, moko na moko, ezala bana na yo, ezala mobali na yo. Comment na te kala mobali na yo mutu azana lien wana, on dirait que yonde uzana ngote. Comment na te que mwasi na yo mutu azana lien ya celibat, yo zana ngote, tozo briser yango. Alléluia, ko ki pas briser mutu arate, ato yende ko bondela. Au nom de Jésus, ezala bana na biso, bali wana ya celibat, ezala bana na biso te papa, lilo bala yo, Seigneur litindeli loba. Jérémie 23, verset 29, ta parole est comme un marteau qui brise le roc. Papa Tinda, parole ya marteau est brisé. Alléluia. Nyonso ezali kokanga, mbomo ilanga, dekolanga yo bala ki mobali wana, na famille na bango balobaki ya kobala te umemanga. Brise lien wana, o bala mwasi wana, balobaki asala bango mbongo yo nde okende kobala ye. Alléluia. Brise yango de passe mosusu ezali komona, ezali kokanga. Brise, brise, brise. Balie wana, rekangi mwasi na yo, rekangi mobali na yo, balie wana, balie dame nyonso wana, ya famille, ya makila, lié ya hérédité, ozali ko brise yango na poko alelo, ete elanda yote, elanda bana na ngai te. Alléluia, lien ya hérédité, lien ya célibat, papa envoie ta parole, parole na yo papa, et brise yango, ndeko na ngai yo de okobanda ko continuer ko brise yango, mikolo nyonso tango nyonso, jusqu'à ce que vous sentez que okomi libre.
Alléluia. Comme au moment que libala na yo, vie na yo elenge continue kati na vie na yo. Yango brisé. Ezali kaka ba pasteur te le pouvoir oyo. Tanga yango na Luc chapitre 10 verset 19. Tanga yango na Marc chapitre 16 verset 17. Okomana ke tala miracle oyo ba ko accompagner ba oyo ba kondimela nga ba lovite ke tala miracle ko accompagner kaka ba pasteur na yope zala na kondima. Alléluia. To briser yango na kombola le Yesu Kristo. Bien-aimé, to komi na suka ya prière ya poko alelo. Bien banda kotika butu oyo na maboko na Nzambe. Papa batela papa uzali mosungi madame. Papa mo bateli madame ezali cheyo. Soki o bateli te mo batela ko batela sepamba. Batela nga, batela foyer nanga, batela famille nanga, batela ba nyonso o pesinga, batela bandeko nanga toujours sambela na bango na poko alelo, batela bango papa. Alléluia. Nzambe tata. Yote moto lobake non, mon côté akoya ko troubler pongi na biso, mon côté a troubler pongi na biso. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Alléluia. Grâce na yo papa. Ezali kola moko na moko to la te lokola ba pagan, papa kita, o le biso na ba vision, na ba songe, na ba rêve, oh le bénéfice papa, oh l'exabiso, makamine, makamol bombama, allez le sécuriser, de mettre à moko na moko, bouclier à foi et protéger moko na moko, papa mon panga na yetelema, oh non soit que Luka était à Simba biso, Seigneur akuta na nayo, nanzela na ye, alléluia butu alléluia, papa zinga ba demeure na biso, na moto na yo, zinga ba demeure na biso, Seigneur notre Dieu, na mur de rein infranchissable, au monde éternel qui qu'on franchir ce qui nous quitte, papa ton pambolio. Que toute la gloire te revienne au nom de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant te protège et te garde. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant, alléluia, fasse sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce en abondance. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant tourne le regard vers toi ce soir et qu'il te donne la paix, la joie de vivre, qu'il te donne la solution à tes problèmes, qu'il brise tous les liens. Baliénon soyez à la rompi n'a pas quoi aller là. Ose à la libre car il est écrit que si donc les fils vous affranchissent, vous serez réellement libres. Alléluia. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Acclamons le Seigneur. Acclamons le Seigneur, bien-aimé dans le Seigneur. Acclamons-le. Il est vivant. Hazana bomo, beta maboko. Alléluia, n'a pas quoi aller là. Nzambe oyo a visité yo ndeko nanga to ya ko sambela nzambe yo kaka na ba théorie te papa to mona loboko na yo bana na yo nyonso papa to zwa Seigneur notre Dieu ba témoignage ya lolenge na lolenge Seigneur a visité yo ndeko nanga alléluia ba chaîne wana ekweya na kombo na Yesu tikete na landisango na liloba en tant que serviteur de Dieu alléluia kimia ekota na foyer na yo tozala na esengo ya kosalela nzambe oyo haleluya bana na biso bapambolama bana na yo bapambolama bazala mitu bazala mikila te au nom de Jésus ndeko na ngai soki tobondeli boye ti ndenge tokosisa mbula oyo soki omoni changement te lobake yo nde moto ozali incrédule mais bato ya baincrédule te aza na posa bacombattant aza na posa assoiffés de Dieu, les passionnés de Dieu, les gens qui cherchent Dieu, bateau bazalo don dans un métier, bateau bazalo Moïse qui a zéro sur la nation de colonie se maintenant. Seigneur, on a dit qu'il y a un gloire na yo. Toko don dans un métier, tozana bateau bazalo don dans un métier, bateau bazolo kakaka, tozolo kakaka, tozana yeme tozolo kakaka. Na kombo na Yesu. Amen. Deko nanga soki nano sabone te sabone na yo deko basabona kaka mbala moko soki o sabone yebisa pende ko susu basango ya boy ba prier na boy ko ya ko sambela ngo kaka yo moko te mais yebisa pe ba ninga susu gagner pe mutu moko kaka ete tozala na yepe na prière ya pourquoi bien aimé soki na commentaire na rubrique ya commentaire sala pe commentaire na yo témoignage na yo esunga pe moninga mususu na rubrique ya description kuna pe tozo koma tozo sala ba description tozali kokoma tozo pesa ba verset ba information mingi ezali wana na se awa otangla na se yango nde ekoyeba kosunga yo wana ntango tokomi wana tokomi na suka tokutani lisusu mokolo na lobi
Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amen.